États-Unis, partout dans le monde. Bozo Landabiso en direct. Il y a 3W Congo Promo TV. Nzambe apambola bino de partout. Émission Nabiso intitulée De la prison à la liberté. De la prison à la liberté, bana Nzambe, Nzamba pesanga mama nabino, mama grâce na katibo ebinga, na pesi ba shalom, na kobosa na te, boss, yo zo landa biso papa Nzamba pambolo yo moko yebi, ondimi mama na yo, omeka kopesa o CD, moi espace, tolobela bonzambe, rafu nginu Nzamba pambola yo papa, apambola la charmante épouse na yo, na bébé asika wana. Donc Nzamba pambola bino libota mobimba. Nakobosa na te mama Dorcas mwasi na Nzambe na kasi ozala ndako. Ozo landa biso pe ozali na chéri no Nzamba pambola yo, pe na pamboli sundo ino Dorcas mwasi na Nzambe tozali na wa. Sans oublier chéri ne molonga ni ne pe ozali papa Nzamba pambolo. Apambolo sera Solange. Na mwana nanga Eric, que le Seigneur vous bénisse na ba na Nzambe banso. Na basala Nzambe banso bayambinga na kati ya Dallas na Texas, que le Seigneur vous bénisse. Na kobosa na te papa Godefroid na charmante épouse no papa Boyali na bana nyoso ya lingomba lobi dimanche. C'était bien avec Dieu, vraiment c'est comme ça. Papa lobi na biso bien sengo kitoko nde na kawana na kobosa na te bana na Nzambe. Émission na biso tobandi yango lelo, tobandi émission na biso de la prison à la liberté. Je pense que bana ya Texas, États-Unis bo lelaka mama grâce aux ozonga meto banda ko kasu message ndenge nini ba témoignage ezo pesa biso mayele ezo fungola biso miso mama ndenge zo beta setolobi di ténèbres à la lumière mama zo lobela biso makambo ya kitoko lobi à la rencontre de Jésus. Tu reçois Jésus comme Seigneur et Sauveur, tu ne pries n'importe qui. Donc cela veut dire na côté à droite n'est pas makambo eza bien. Merci mingi moto na Nzambe pona ba image kitoko luka Nzamba pambola o mwana na ngai na koloba mingi te sans plus tarder bala na Nzambe. De la prison à la liberté za recommandation nga mama na bino Nzamba pesa nga tango na ko luka Nzambe tango na laki na kata kendo luka ka délivrance na ngai na tango na monaki que le diable c'est un menteur KO na kaya diable onga na serva qui pendant 19 ans. Tango na moni ke zabola moto alukuta asukisi biso atuti biso contre mire to baluki mutu na se makolo likolo zabolo to mona lokola ke makamwa malamu ezande na kana ye nzoka nde ezalaki lokuta. Bien aimé, le monde de vanité, le monde de vanité, tout est vanité. Le diable c'est un menteur. Au sali na zabolo contrat yo pesi na droite ya pesi na gauche. Ce qui contraire sili fini. Cela veut dire ce qui n'a koya kola musabino bala nanga na émission kitoko onde konabino raf nginu andimi ete to lekisakango awa elingi koloba ete Zamba loba qui racheter le temps quand les jours sont mauvais. Zamba lobi na biso alobi les ténèbres et la lumière ne cohabitera jamais. Alobi na biso alobi il est venu, il est le meilleur maître, le meilleur commando, le meilleur qui est venu libérer les captifs. Yango na bala na Nzambe Zamba pambola bino lelo yali première émission na biso titulée de la prison à la liberté. Zamba recommandé kinga bala na ngai. Je cherchais ma délivrance pendant 3 ans. Tango na moni kawa na kaya zabolo na telengani na kiti na mabele na komi moto pamba na lobi o Nzambe oyo esengeni na luka délivrance na zongela relation na nga na Nzambe. Zabola azwaki nga na balabala te bala na Nzambe nazalaki mwana na Nzambe nako evre na kati na église ya Nzambe malamu nazalaki mwasi ya libala mwasi ya mosali na Nzambe nzoka nde zabola tikaki nga te yango nakoyebi biso bien aimé soki lelo ozali vraiment manipulé oza persécuté zabola lingo tiko tranquille te puisque osali choix kitoko à la rencontre du Christ olongwe kaya diable olobi na kei nalingi na evre na Nzambe na salela Nzambe na landa Nzambe oluki zabolo problème na zabolo bana na Nzambe tikala koyeba ke ba oyo bakosalela zabolo o bazana kaya zabolo ti lelo bakosalela ye azana bango problème te ba
ouvrier na ye ayebi salaire ya kofuta bango. Zabolo na problème très sérieux na yo oyo tiki ye olandi nzambe olandi lumière. Bana na nzambe nzambe déclaraki biso banda utali bumba baboti. Alobi je vous ai créé pour le bonheur et non pour le malheur. Yango zabola na kanda wana. Zabola na kanda lobi oya kei kosalela meilleur patron ngana kosuka wapi. Yango no moni bala na nzambe na ngana mingi ya koloba te. Mingi ya koloba ezali te loko kana osenga bino nga mama na bino. Na lingi na ebisa bino ete de la prison à la liberté. Donc les ténèbres, c'est ça la prison. Ngana expérimenté nga mama na bino na kaya diable soko kosalela ye a evraka place lumière ezate place ténèbres ezali. Il y a qu'un seul endroit na kanisi na ebisa bino tango nyonso na lobi ene sika moko kaka o zabolo akobundana kosala tout soki akoti na sika wana na endroit wana vande apikami fini nzambe moya koma esika wana eyali te kaka esika mpe moko wana ka endroit moko wana mpe nzambe alukaka soki abundi nzambe abundi no boti ale akoti avandi fini. Cela veut dire zabolo moya ya eza te. Yango na émission oyo ezali po epesa bino technique oyeba ndenge nini oyo yo kolupe zabolo po apénétrer te akota vanda. Okoyeba okotala na kati émission oyo na message oyo okoyeba nani avanda na esika ngo eyali nzambe ou bien zabolo. Esika ngo eyali nini bana na nzambe? C'est le corps, âme, esprit. Bomo ya moto. Soki nzambe akoti apénétra vandi na kati no lumière. Zabolo esu na esika te ayate. Ata bakundaki yo wapi na ndoki nini. Ata suki no eloko no ekendaki wapi. Tango nzambe asakoti na kati na yo avandi na kati na yo mwinde na ye peli bana na nzambe oyebake singa nyonso nkunda nyonso nayebi te kasho nini batiaki yo okozala libéré. Voilà vraie délivrance nde yango wana. Alors mpo nzambe akota na kati na yo avanda na kati na yo na bomoi na yo zabolo apalangana yo tikala otambola oconquérir le bonheur que votre papa, notre papa nous a promis, le Seigneur Dieu Tout-Puissant. Ezali nini yango wana okososola na kati na message yo parce que tata na bino nzambe aboyaki kobomanga na 99 nake na mboka mama na nga na Mbujimayi na nommé la poison. Quand je cherchais ma délivrance pendant 3 ans nakende na mboka ya libota langa nakende komela la poison na kufa. Nzambe alobi je te fais grâce kalanga, je te fais grâce, lève-toi et me voici ton Dieu. Alobi fungola motema na yo bimisa bosoto tubela zwa décision boya zabolo soko boyi zabolo nga na kokota na kati ya bomoi na yo na koevre na yo na kotambola na yo yango wana napesi bino bashalom lisusu ebele papa na ngai yo moto ndimi kovanda liboso écran na yo mpo landa message oyo ezali transmis na mwasi na kitisi mutu na nga na se nalobi nzambe apambolo papa. Je ne suis pas pasteur, ni apôtre, ni prophète. Je suis simple, messager de l'Éternel, la femme que Dieu a sauvée. Yango na bana na nzambe mission nanga otata pesa kinga ezali na kati na mokanda na Esaïe chapitre 42 verset 6 à 8. Yango na lobela bino na sina tangelaki bino yango. Tata lobi nanga telema na poni yo. Nazo sala alliance na yo kalanga na ye telema na kosala alliance na yo kende. Nation nanga de partout okende. Obeta mololo o loba lokuta ya zabolo pe otatola nkembo na nga nzambe. Papa lobi okokende ebele na bana nanga bazobebisama na ignorance. Papa bombi eloko te bana na nzambe. Ndenge natalisaka bino nga na lobi vraie prophétie. C'est la parole de Dieu, c'est la Bible. Ce que okoti kuno okutanga mama na bino pendant 19 ans au diable a manipulé kinga. Quand je suis rentré dans la Bible, na vandi na se concentrer, ça fait 21 ans, na trouvé nyonso le kana ténèbres ezali na kati ya parole. Et kozala malamu bien aimé vraie prophétie. O eza parole ya nzambe o recevoir yango o zwa connaissance nango tango yo kozwa connaissance ya parole de Dieu oko se repentir oko dénoncer diable. Diable cela veut dire misala na ye. Tozo wela ko bunda na ba prière au nom de Jésus
tous les points de repère, allez, libère-moi, allez, quitte, allez, points de contact, libère-moi, allez, quitte, libérez, mutakanisinde, point de repère, allez, oh, zabola zoa koseme, kotana katine, ce qui fait la canine, on a évité. Moi, tout ça, bien, kolongo là-bas, point de repère, il y a marque, comment on dit, allez, masque de VS, allez, libère-moi, allez, quitte, non, bien aimé. Ngana koyebiso nga mama na yo soki zabola linga bebisa yo oyo babengi marque point de repère point de contact ezali nini bana na Nzambe ezali nga na loba na bino nga mo mama na bino loba bino 3 points soki mensonge vandikati na yo yango wana nde point de repère munene o zabolo soka tazo kendo loka soka talika muni bakuti eloko wana na kati na yo zabola comprendre bi oyo aza yanga tale pe akosala no alliance soka kuti méchanceté ongana yebeza makambo misato mensonge l'impudicité méchanceté makambo misato soki zabola semengo na kati na bomoi na yo obebi okomi na marque ya zabolo bato bazokanisa kozala ndoki ezali kaka kopumbwa kokende koloka te Julia eza kopumbwa te bandeko babolingo vrai sorcellerie nzambe akomona pasi nango na bana na ye babima na kati nango ezali orgueil ezali mensonge l'impudicité méchanceté la haine mutu avanda zelaka amona pasi ya baninga na ye mutu avanda zelaka bato bayokani mibale misato ya kita adivise bango c'est ça bien aimé la sorcellerie terrible tikala koyeba bandeko babolingo quand tu es dans le péché ozosala makambo oyo la haine la jalousie mensonge totali na kati na biblia na kati na jardin d'Eden tango nzambe atie œuvre atie adam na kati na kati na jardin d'Eden nana yaki mpona kobebisa babuka mobeko zabola meke soki nakosi bango batouche epekisameli na nzambe bandeko babolingo la chose interdite soki kaka batouche nga na kokora na bango biso nyonso tokoperdre tala bato mibale na kati ya jardin d'Eden tango babebisi il s'est retrouvé dehors libanda nu yango na bana na nzambe les gens ne comprennent pas langage ya nzambe na kati ya biblia bato bazo comprendre yango te mais tikala koyeba yango ke sorcier numéro 1 ya vi na yo po yo beba okoma na situation oza nango lelo eyali yo moko ezali yo moko bien aimé nzambe azosenga biso corruption nini topese bambongo topese mituka topese nyonso ya mokilo c'est bien bon quand tu es béni si vous êtes béni oza nango kopesa nzambe na libéralité parce que il nous a promis le bonheur et la joie et la paix tala tango bakosi adamu na eva na serpent dragon lokute kweli bango babimai na kati ya jardin d'Eden bakomi libanda lelo histoire ya jardin d'Eden bana na nzambe esila te message na biso ezali de la prison à la liberté bana na nzambe de la prison message ezoya kopesa yo connaissance sur les choses puisque tu ne peux pas combattre l'ennemi si tu ne le connais pas. Nous les chrétiens, quel est notre ennemi numéro 1? Tobo sanaka tozo tanaka kaka ba ennemi na biso o batu lokola biso tozo discuter na bango alinga ngate mais non ennemi numéro 1 ezali yo moko puisque olingi bomo ina yo te tango yozo wumela na kati ya péché ozolinga koyoka ndinga ya nzambe te po séparer na kufa bien aimé le péché ezali kufa ya liboso oyo détourné bana na nzambe na kati ya alliance ya nzambe le péché ozosala eloko mo ezopesa kitoko ozoyoka plaisir na kati ya bilikambo wana ozoyoka bilengi ozondima olobi voilà vraiment nale kitoko voilà nalali kitoko nasepeli o mama osepelisinga moyen te o papa oza bon payeur nasepeli nakutani mpenza na gros poisson nakutani mpenza na corbeau nzoka nde kufa yango wana bandeko babolingo nous-mêmes nous sommes l'ennemi tozali binemi ya bomo ina biso moko parce que papa tient liboso na biso des choses il a mis la bénédiction et la malédiction il a mis bien aimé la vie et la mort alobi choisi c'est dans le livre d'Éternome chapitre 30 verset 19 pardon chapitre 19 verset 30 alobi na tie liboso na bino kufa pe bomo ipona yango na bana na nzambe de la prison à la liberté mission nzambe apesinga yango wana na livre Ésaïe 42 verset 6 à 8 donc on doit connaître quel est notre ennemi numéro 1 ennemi numéro 1 ezali mutu akobenga na téléphone apesi yo collecte parce que quand tu as la connaissance de la parole
mabe batunga na zone ngoko sala mabe ezaki kaka na bondoki bato bazomona ka bondoki bandeko ba bolingo bondoki kutu evraka te bondoki véritable ezali physique o mutu avandi azaka contre moninga na ye amoni moninga na ye na mobali ne basimbani chéri mon amour bazotambola bazoleka ye epesi ekanda ekomi problème nene mpo ani bango balakisaka nino bango balingi balakisa bango nde balingani boni bo mpe baexageraka bwale ekomi bitumba papa ne biso namonaki mwasi no boye mama ne biso tala mobali no kuna namoni boye voilà la sorcellerie terrible oza na posa ya kokotela ndeko na yo ozwi lokuto olambi olobi bayebisi nga na mboka bo mama okomona mpasi soko na mwa $2000 pesanga nga na mwa oyo nakende tokosa okoya mpo mbela ndeko nobebisa ye voilà bana na nzambe foye na yo libala na yo ezali jardin d'Eden bana oyo boti wana oyo kokolisa eza jardin d'Eden tous les projets misala ozali nango kosala bandeko babolingo ezala ministère na yo projet na yo plan nyonso oyo ozali nango ezali jardin d'Eden jusqu'aujourd'hui bato bakatisaka histoire ya jardin d'Eden ebebi mais tala na kati ya jardin d'Eden o na bana no nini ekokoso lelo mpo oyo lelo nous sommes perdus totali na kati ya bana tobokoli toza siko nui libanda totali na kati ya bafoye lelo ko mobali na chambre na ye mwasi na chambre na ye à cause de quoi lelo na kati ya baprojet na bafere na yo otiki mobali no lobi nakei bafere na bafere yo okendeki bana na nzambe kuna okende kosala nini mwasi na nzambe mobali na nzambe bana oyo bote ozokolisa bandeko babolingo bomona tokobanda koteya bino tozotalisa bino na bapreuve boyoka bandeko babolingo eloka na yebisa bana na nzambe bikamwa message ya bikamwa ekiti na kati ya mboka États-Unis chaque mardi à partir de 20h bobanda kolanda biso yango wana nakanisi naza na mingi ya koloba te naza na mwasi na nzambe mwana na ngai ya bikamwa bano ya bikamwa mpo bana ya bikamwa baza partout de partout omona mingi ka Solange mais azali wana mwasi na nzambe Dorcas bobanda kolanda biso malgré nga na kozala na Belgique ye azali na Dallas na Texas chaque mardi à partir de 20h toza na koko bandingo na metoko bongisa tokotala selon bino à partir ya bino bana bikamwa nalobaka bakretien nyonso tozali bana bikamwa à la rencontre de Dieu tu reçois Jésus comme Seigneur et Sauveur tu deviens mwana bikamwa mais regarde comment on est en train de pleurer tozolela butu na moi puisque tozo comprendre ndinga na nzambe te mutakomona ka muninga na komi lelo asali 4 mois 5 mois 6 mois allez à 8 ans mususu américain moko ya riche ala sombele appartement ba jeep banini vie échangé ya tala bi mais moi j'étais ici na Dallas ça fait aujourd'hui 7 ans ça fait 8 ans mais pourquoi ngana kwa ki kozwa te pourquoi kaka ye mais yo yebi système na été bien aimé oyebi système na yete aye na système nini bisengo ya tango moke eyali bisengo nga mama na bino epai na uti bana na nzambe fétiche n'a rien à foutre zéro les abolo eloko moko azaka impressionniste mensongeur tu fais l'alliance avec lui aujourd'hui nalingi na koma ministre nalingi na koma PDG nalingi na kati ya bafere na ngai ale mbongo etonda mbongo ezala bosali na ye alliance yango boyokanga malamu tous les alliances que moi j'ai fait dans les ténèbres opesi na droite ya kopesa yo na gauche nanu namonaki élévation succès to million ya mokili bisengo osala na zambo leloko te tu dois sacrifier ntango yo sacrifier ekomi na moma moko sacrifice eza lisusu te ale contrat esili mais tala baya kotala sikoyo même ato sacrifiaki pendant 10 ans pendant 20 ans pendant 30 ans ozwaki nini yo komona bandeko babolingo moto akokenda kopola ta mosusu biloko yango eza susu te soki pa kufi mort subite ale biloko yango mpe moto akotikala nango na bana ne na bafamille oyo nyonso akoya kosimba libo te kosila ekokende ça sert à quoi ozwa bomengo ya mokili ozwa biloko ya mokili bana na yo baprofite nango te or que bible ekoloba na biso c'est la bénédiction de l'éternel qui enrichit naye na mingi akoloba te bana na nzambe nga mama na bino nzambe alobaki na nga kokufa te yo kotubela okoloba makambo nyonso ya lokuta oyo osalelaki zabolo pendant 19 ans bana ya nzambe laissez-moi vous dire nakobeta sete na yo oyo nano kutani na Jésus comme Seigneur et Sauveur te kotisa makambo no na bonzambe kotisa libala no na bonzambe kotisa bana na yo na bonzambe kotisa mboka na yo république no na bonzambe kotisa planifier tous tes projets avec Dieu nana na mingi ya koloba te je vais continuer toujours à vous parler du ténèbre parce que n'est pas un mensonge ezali
Laissez-moi vous dire, les chrétiens, les enfants de Dieu, ce n'est pas toutes les bénédictions. Au fond, alors, dans un message, vous comprendrez beaucoup de choses. Parce que nous sommes des chrétiens. Naza ko sala publicité ya zabolote. Au contraire, nazo ebisa yo umeli na lokuna na kaya zabolo, ya kambango na kaya Jésus-Christ de Nazareth. Ça fait aujourd'hui 21 ans nazara maboko na nzambe bandeko na kolala na kimia. Na le mwa etene ali pananga na meli mwa verre ya coca bana na nzambe na lali pongi kitoko. Na kobangelo kote. Mwana na nzambe azana nzambe ataba pesio ba nouvelle mabe. Stratégie à diable yali ba sali montage babi to pesa une nouvelle to perturber nouvelle ya mabe pa ya mona na nzambe ya la kate. Vous êtes là pour dire que na pamboli nzambe nanga à toutes circonstances. Mais ça je Jésus est choquant. Mais Seigneur Saint-Esprit assiste-moi, aide-moi. Yamana na ko perdre tango te nazana mona na mosali na nzambe ndeko na bino mwana nanga oyo balandi message ya bika moi comprendre que les combats spirituels existent, à comprendre que tu ne peux pas combattre l'ennemi si tu ne le connais pas. Oyo message kota evanda oya ko représenter message abika moi nakati na mboka Dallas boyo kinga moi moke na kozongisa malobe pa moi sina nzambe mama Dokas nakanisi oyo kina s'adresser na bandeko na yo caméra yango na mama na zongisi lo maloba soko kopesa bango moi message boyo moto otikala na émission yo to bando travailler en collaboration na Belgique. Merci Mama Grâce. Nzambe ya pambola yo ya mingi. Mama Grâce. Tala bango na caméra bazo tala yo. Eza profond bande konangai. Shalom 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 shalom. Bana na Nzambe bana bikamwa. Bikamwa eza pona mundimi nyoso andimeli Yesu. Yesu na so aza bikamwa ya kamusa kaka. Amen. Ya kondana kabiso te. Ya jijara biso lokola mokili te. Azaka kalobiso ko fungoli motema ndenge mama alobi ndenge ya fungula ki motema na ye tubela ko bangelo kote ko tala mutu na gauche na droite te Yesu nda yebi yo nzoto na yo ezali temple ya Saint-Esprit. Église monene nde eza nzoto na yo ndeko na ngai. Alléluia. Mama alobi ka moko mutu alobi ennemi ya liboso na vie na yo eza yo moko. Amen. Avant to tala famille, avant to tala ndeko yo moko na ndenge no se comportaka otambolaka ndenge ni liboso na Nzambe na yo soki yo fungolaka ba porte mutu nyonso akokota yango mateya oyo ya bikamwa ezotalisa biso nde tokokanga baporte na biso mpo tokona loboko ya Nzambe. Jésus revient bientôt ndeko na ngai. Yesu azoya alobi alingi akuta église ezali sans tache ni ride. Batache na baride ezali mabe oyo biso tosalaka mitema mabe oyo toza nango. Omoni ndeko na ozoyina ndeko na yo si molobi na sambelaka Yesu aye mpona yo ndeko na ngai. Yesu aza na besoin na yo. Mateya oyo ekolekaka ntango nyonso nde mama alobi chaque mardi à partir ya 20h ndeko na ngai. Soki oza na ndako ata na telefone okolanda mateya oyo. Soki otia yango na misala na yo ekochange okozala su lolenge moko te. Nzambe wana okoma témoignage monene na bomoi na yo. Délivrance eza kaka yo moko ezodépendre na yo moko. Soki ofungoli motema Yesu akoti avandi asali nzoto ekomi temple na ya vandi fine kozala so lolenge moko te elobe na yo ekochange makambo nyonso ya fine ekochange soki moto ayebaki yo amoni aloba oyo ye te ndeko na ngai ozolekisa lere pamba ozolela na butu olalaka te ozolela ozomituna bakestion ebele okomi na batension na bagastrique makambo ebele ebele problème eza simple confie toi seulement à l'Éternel. Fungola motema na yo tika Yesu akota azwa place na yo moko okoka eloko te soki Yesu akoti nyonso ekoma facile. Tolingi bino mingi tolingi délivrance ya ndeko moko na moko. Tolingi tomona bana na Nzambe totémoignaka gloire ya Nzambe. Yesu aza malamu nalobaka Yesu aza malamu. Bolamu na Nzambe eza na suka te ndeko na ngai. Problème na eza moke komona o munene te eza moke liboso ya Nzambe ezodépendre kaka na yo moko. Landaka mateya oyo ya bikamwa ekosunga oyo na libota na yo. Tika ete Nzambe apambola bino boya ebele chaque mardi na batelevizio na bino na ba YouTube okota bolandaka émission na bino ntango chaque fois ozolanda émission eloko moko moko ekweyaka na bomoi na yo. Chaque fois ozolanda émission oyo mateya ezoleka eloko moko moko ekweyaka okomona okomi pepele okomi libre. Okomi libre. Susi ekotonga te susi ekoboma yo. Susi eza ya mwana Nzambe te.
makambo ko ya po biso to bimeli nzambe tozana kana nzambe fu makambo ya mais Yesu alonga kinyoso na croix. Amen. Soko zaka na kodima wana makambo ko ya mekole keza kwa mupaya ya leki na locataire akena ye. Yesu anda ko renyeka na bongo. Nzambe apambola bino mingi mardi na 20h tokozana bino awa. Bana bikamo bozali partout na monde boza partout. Bolandaka na Dallas bikamo ekoti. Bikamo nzambe nga kamusa peuple ya Dallas. Ba témoignage minene kolekaka. Numéro ezali wana soko bengi tokosunga. Amen. Tokosunga toza pona kosunga toza bezo to dépeupler quand ya diable ko to peupler quand ya nzambe. Mission na biso ezali ya wana. Ezali evangelisation minene tozo sala. Olingi ba na nzambe bata de domina bango pa ya nzambe botala ba problème te botala Yesu. Alléluia. Yesu na croix longaki nyonso baki tout est accompli. Amen. Problème na yo zo tungisa yo wana ezala tension na yo ezala cancer ezala sida kobanga na yo te ndeko na ngai. Yesu aza na bomo. Nzambe bikamu aza na bomo. Nzambe apambola bino ona zaki na moya mwana tokutana na bino mardi na 20h. Que Dieu vous bénisse. Merci nakanisi boti kolanda mwasi na nzambe bana na nzambe bolandi mama na biso Dorcas. Nzambe apambola bino nalingi kana na ebisa bino bana na nzambe koleleleki. Souci nanga mama na bino objectif nanga ya liboso nga nalinga bana na nzambe to kangolama spirituellement to kangolama. Soki to ko kangolama na molimo ekozala eloko malamu. Mama lobi eloko motuya. Si des autres tungiso tension, ni AVC, ni tungiso diabète, maladie, oui. Parce que les physique, tous une maladie na physique. Mais laissez-moi vous dire bien aimé, ceux qui m'ont li mon ayo, eza qui ça m'a sauvé avec Jésus, microbe et elle a la physique et la spirituelle tout, parce que c'est le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Véritable miracle est la vraie. Ezali qu'on soit connaissance. Koyeba ete bandeko lelo na kwei na bokono ebebi singe ekoboma ngai mais bokono ekotaki ndenge ni bana na nzambe. Une bonne relation auprès de l'Éternel qui est le docteur par excellence, celui qui a ressuscité des morts, il est le véritable. Nga mama na bino na za témoin au clair. Ceux qui n'a pas si témoignage na na lobaka kende na Kishasa kita kende na Ngalema kende ko luka docteur Chamala kutana na docteur Chamala loba mama grâce à kotato la likambo bokono incurable ezala kinengini na loba bino. Quand je regarde jusqu'aujourd'hui je vois cette femme là en vie son Dieu nandimaka ya nzambe ya solo. Il est le docteur par excellence. Ce que na église ya louange okokutana na docteur Longo otunie troka mama kalanga ex mwana zai atatolaka azalaki stérile lobela biso docteur aloba bino. C'est là où j'ai compris que en dehors de moi docteur Longo un spécialiste gynécologue spécialiste, en dehors de moi il y a un médecin gynécologue spécial. Amen. Un médecin par excellence, un médecin par excellence. Bien aimé, c'est très bien. Au coco, la guérison, un miracle et un maladie. C'est très bien. Très bien, très bon. Mais maman a la guérison spirituelle. Parce que les gens qui nous ont koti katina ona molimo obiki sami na spiritualité, le reste est aux amalam mingi. Zambazo babi, mon peuple est détruit par ignorance. L'ignorance détruit. De la prison à la liberté. Bana na même message émission na biso titre na ngozali de la prison à la liberté. Mais mardi prochain nous allons parler sur de la prison à la liberté, mais thème na ngozala la sorcellerie familiale. La sorcellerie familiale. Bana na zame tokoyoka la sorcellerie familiale elingi koloba nini. Surtout awana poto, ça fait 4 ans dans la carte radio Bikamwa, dans la carte Facebook grâce Bikamwa, c'est terrible. Nous allons parler sur la sorcellerie familiale et puis tokotie la bino bokoyoka batata oyo tango bayoka message wana boyoka ba dénoncement o batata surtout en Europe. Vous vous rendez compte? Vous vous rendez compte? Moi yo boti bébé moi na 8 mois moi na 9 mois tata na yazo kamata mama bimi moke tato azotikala olia ko tata na douche a mesana masturbation mais non atali mwana akamati mwana le mama na laki ko pakola moi
mari témoigne ça. Lena na kiko so na kuti mwana. Na longoli mwana kushi na boni rouge. Na lobi papa ya kotala mwana. Na cha mwana na mai na sukola mwana azolela. Tana kotala mwana rouge. Na bengi mobali yaka papa. Nino mobali so bananga be molungeti. Mais papa tozana hiver, tozana Europe. Oyo nini oyo. Mais nabikamwa, il y a des hommes qui ont dénoncé, ça ne sert à rien à l'obélabino. Tozana papa nabiso ingénieur. Oyo nga na soloba Raf Ngindu akotiela bino boko ka batata wana oyo basali makambo na kolobela bino boko ka pe ba maman bakuti tata en pleine action azo sala mwana ya ye na tunenga bi papa zako pakola kaka likolo oko pakola ni Citordermine mafuta bandeko babolingo la sorcellerie familiale boko yoka lelo bana nzambe bebe bakolela lelo bana nzambe bakolela engaye lien balia famille na biso yango tozo botate biso nyonso tutala bana batata kulutu ya batata mwasi bana bamama kulutu famille na biso kaka boye balie bandeko babolingo lie yo ozotala kaka lie ya famille mais tu es dans la parole hein? Tu es là bien aimé reçu Jésus comme Seigneur et Sauveur opengami chrétien tu es dans le Christ. Mais après, on la kaka, ma vie ne change pas parce qu'elle lien. Bino balika ba lien oh ya famille mais non. Tokotali sabino ba lien véritable oh motoami teki moko na ba lien oh ya kindeki na ngoko sala na ba connexion yo kotaki. Moi je vais vous parler ça et dans la parole de Dieu, nous allons parler la sorcellerie familiale et je vais vous expliquer la sorcellerie familiale Zalini. Madame Zambé, quand on a Lévitique Yotala, surtout dans Lévitique 20, Lévitique 19, quand on a la dengue Zambalo. Est-ce que Zambalo Baki, moi ne sengeli, à mon tata sengeli, à mon takala ya mwana. Mais le nom de Kobabongo, ça devient compliqué. Motakei kobala mwasi mwasa kene na libala halobi zwale kino mwa matabisa ya sungaka nzokanda za na objectif na ye ngala na mingi akolobate vous allez entendre na matoi na bino moko boyoka makambo eleka na kati ya bikamwa bokoyoka. Nous allons parler pendant peut-être 25 minutes 30 minutes et tokotike la bino nzela boyoka ba repentance ya batata ya kati ya mikila poto makambo basalisani na babana na bango boyoka bandeko babolingo na kosenga boza la brancher nakosenga boza la brancher parce que likambo kosuka ka na Europe te bikambo ekiteli bino na kati ya Amerika na kanisi bana na ngai boko landanga partout na kati ya YouTube boza la brancher. Laissez-moi vous dire nakopesa bino kaka avant goût parce que lelo batu bako comprendre te pourquoi mama gasa koloba boy. Première sorcellerie familiale ezali quand tu prends une femme bozwani na ye oyebi micro daza nango te oyebi identité na ye te okose connecter na ye. Bandeko babolingo Nzambe alobi yango na kati ya Bible alobi soki okamati mwasi na ndumba bosangisi ne nzoto bokomi yo na ye eloko moko nga nakoyebisa bino makambo wana. Mais c'est ce que moi je faisais moi votre maman na contact na moto oyo ayebaki identité na nga te nako boyebi combien de liens oyo nga na transmettre na bato na mokili mibali na occasion ya nzoto. Quand le Seigneur il dit fouillez l'impudicité bato balingi kokima impudicité te e bato bazoba balobi epai wapi naza na minu nabuka mikuwa te ngana na minu tika nabuka mikuwa. C'est très bien mais laissez-moi vous dire véritable prophétie, la véritable prophétie c'est sa parole. Yango nakopesa bino kaka tala na mokanda bandeko babolingo ya Ecclésiaste. Regarde bien dans le livre de Ecclésiaste chapitre 7 verset 26. Kana moko wana kokena na belete kamata 26 oyo kandenge Nzamba azoloba Nzamba lobi etumbae moto koloba lobi etumbae mwasi nakutani na yo mwasi bololo mwasi alolengo bandeko soki na yebaki mwasi oyo bololo mais na tango wana ya action makambo wana bololo ezalaka te oyoka mwana mobala okende obeta lisolo ya baninga na ye alobi mama ye mwasi oyo nakutani ne lelo kalanga mwana Zaire etumba ye otali peluzu eza na ye na tolo otali lopende otali sukano na monoko ne bandeko oyo wapi lelo naaki na lola mutu ayebi te ki akufi akoti na cimetiere me akopesa sango abi elengi oyo wapi oyo nayoki lelo naaki na lola naaki wapi nzoka nde tata
akutani na moto ana mikumba zali na balien nga na le côté chrétien tanga bible yo kanenga nzambe alobi mwasi alolengo na kutani ne bololo bandi ko babolingo soki na yebaki o na kufio me nzambe yo koloba na kati ya parole na lobi moto sembo moto na banya nda kutani na mwasi alikama ndiko wana a résister à s'échapper na kufa me moto zoba ndo akokende komitika na mwasi alolengo wana le atikeli ye balien lelo tokoma kaka bali ya famille na biso bali ya famille tata baso yo kozwa wana mwasi na ndako na bana yo tiki olobe pa ngana ke tumba epa na kyokota kuna nzambe pondo ngana baki na meka na le misuni mingi yo pondu elengi menzoka ndo koyeba te kokangami okoti boloko na mingi ya koloba te bana na nzambe. Mardi prochain, dans 20h, nous allons parler sur la sorcellerie familiale. La pesibinoka à moi, passage moko, Ecclésiaste, chapitre 7, verset 26, Tanga yango. Pour les locaux, bali à famille. Quel lien à famille? Combien de mibal? Oyo sangana ki na bango zoto. Combien de basi oyo sangana? Banda ko banzungu bilubu, supu boni yo le. Okola bana poto. Nana zuma na mobali moko na Paris. Alors maman grâce maman na laki spécialiste ya cave ngana laki suka na spécialiste maman modelo ngana laki maman mwasi nyonso ata na zwe lelo kana kata tokei na kolakise ke ngande bien ngande penza spécialiste ya cave mosali ya malamu ya bongo basi mamotali ya bamituka kosombela ngayo ya baboni bonio ngatunenga bitata elingo lo babona bi mama kasina lo baboni tango yoko te biso na kati ya radio bikamwa tata tala nengo so komi mbebo komi lokola moto papa koli ya luza lèvre e komi rouge tala nengo komi tala matata me mama tango yolo bakoko sakate biso yo ngana laki omela ba supu a modèle na modèle soki na plongé la bitata cave wana ngana yebi yango tata yo basango yo zaki okamataka tata okokende na bango na cave babombaka biloko kuna batiaka biloko abi mama karango ko comprendre nga bikobenga mama karanga tebenga mama gasi te tata cave nga na ebi na poto bakotia biloko kuna na salo bite mama makambo nga na kolobano ya dinde likambo songolo pakaka tango na koka masolo na cave ndebo abi mama supu wana tango yo oteyaka olobi mwana mobali tata na mbebo ndenge se combien ba supu zaki kola na misuni soki ya ngombe abi mama et me voici otali mwana mobali alakisi yo foto na ye ngambe mobali ndenge azalaki oyo kotala ndenge asa komi abi bongo nini malade abi mama baluki sida baluki nyonso eloko te me ntango nayoki message mama ngai nde nalaki elombe ya kokita bokoyoka bana na nzambe le salaire du péché bato baboyi kotosa nzambe balobi o te nzambe alobaki nzela oyo eza bien mais lere mosusu eza elokolo moko lia mais tango elokolo moko lia te elokolo moko lokolo obi elokolo moko mpo oyebi microbe oya na eloko na yo mpo boza mwasi na mobali légitime bongo tata yo oyo ezaki na boîte de nuit oleki ate moya mwasi omoi abi mama tika na ye biso mama grâce nga surtout eloko ebomi nga mama kaka ndenge oloba biso nga nalaki kaka soki nakoleka namoni kaka mwana mwasi nsima ye tebele kebele tumtum kebele tututu kibele tete soki ekoningana mama atake wapi nakobimisa misoloka mpona curiosité natala curiosité nakokomona eloko nati check papa c'est grave bandeko na bolingo la sorcellerie familiale eloko nazosengana bana na nga basi boyoka ndenge ni mokili zabolo impressionniste mensongère na pasi na motema bana na nzambe ntango moto akoyebiso alobi koyoka message ya mama gasi te ebangisaka c'est faux nakoya koyebiso ata mokolo moko te ke zabolo ya na nguya totali na kati ya bible na acte des apôtres na chapitre 26 soki okeya parti ya verset 17 nzambe alobi j'étais choisi au milieu de na bato ya molili bato ya masumu bato ya mabe na poni okalanga bima kuna mpo ya kolakisa bana no na mokili puissance ya satan na ya diable. Le Seigneur a dit ça dans sa parole dans le livre des Actes chapitre 26 à partir du verset 17 alobi na bimisi yo kuna mpo oyo okende ofungola bandeko no miso olakisa bango puissance ya satan na puissance ya diable. Ça c'est la parole de Dieu. Mais il y a une puissance à Satan. Mais moi je te dis aujourd'hui, moi je ne peux pas témoigner puissance à Satan. Moi je n'ai jamais dit puissance à Satan. Ça fait aujourd'hui 21 ans. Depuis 99 na Mbujimai, l'église en Zambé Malam, Papa Otto, le pasteur est là.
tango na zwinza ba ko biko kufate ko mela poisson kufate kalanga fungola motema na yo bimisa zabolo sambwisa ye témoigner dénoncer ye au témoigner gloire dans Nzambe. Je n'ai jamais dit la puissance de Satan. Satan est le côté le voleur. Le Seigneur a dit dans le livre de Jean 10, les voleurs, il ne vient que pour voler, tuer, détruire. C'est ce que moi j'ai expérimenté. Ce qu'on est là, quoi, bon Zambete, aux la richesse brute, na katilote, zabola ko touché ote, ako tungisa ote. Les lorsque qui va tungisa comme ma soeur, mon frère, parce que tu as quelque chose en toi. Ce qu'on va bazo bourdisso, bazo déranger, parce que tu as quelque chose. Le voleur, il veut te distraire pour qu'il descend pour voler. Il ne vient que pour voler, tuer, détruire. Toute la richesse appartient à Dieu. La bénédiction extraordinaire appartient à Dieu. J'ai suivi Satan. Après ça, kinga nyoso, bisengo, histoire na sala kiango, kalanga monazai, mais c'est du mensonge. Le monde est vanité de vanité. Bien-aimés chrétiens, en recevant Jésus comme Seigneur et Sauveur, quand il s'est vendu, ça est bien. Ceux qui ont continué à vendre, à kangi ba chaîne, au comme il blindé soudé, tu marcheras tête haute. Ça me fait mal aujourd'hui quand je regarde les enfants de Dieu, les chrétiens, bazo kima bandoki, bazo tremble devant les ndoki. Laissez-moi vous dire, quand vous avez Jésus de Nazareth, lumière, le vainqueur de vainqueurs, aux alinde, au tambo la tête haute, au koko bangate. Mais vous savez, avoir Jésus comme Seigneur et Sauveur, à blendama vanda, tu dois avoir la crainte de Dieu. Bien aimé pour la rotika lokuta, ça te coûte rien. Au ça la moto plaisir, ça l'enjambe plaisir. Osa devant délivrance ya biso ba chrétiens ali à tout moment. Yango monita ngona combien papa go défend, j'ai expérimenté, je les ai transmis l'expérience que moi j'avais expérimenté pendant 19 ans dans les camps du diable. Ce n'est pas tout le monde, ce n'est pas tout le monde que le diable touche. Tu n'es pas n'importe qui. Quand tu as Jésus, yoko kimisa zabolo. Car ndenge Bible lobi ako yanzela moko ako parangaranzela sambo. Mikumbo zanango, mimbondo zanango, papa sina minyoko ko tungisa yo parce que ozali oko caresser zabolo. Jusqu'aujourd'hui, tu ne veux pas abandonner les mensonges. Tu n'as pas l'autorité sur les mensonges. Batamokili, bagro yozo mona wana bazana ko domino jusqu'aujourd'hui. C'est tout ça. Et donc, ils ont détruit sur les lots devant des grands. Quel grand? Jésus-Christ de Nazareth, aux années, les lots, il y a des grands. Parce que mon honnête, moi, petit, monsieur. Parce que mon lelo, vous êtes là, on vous appelle Gaïa Zéro. Mais quand tu es cimetière, tu as Gaïa Zéro. Rentre seulement sur l'identité de l'éternel. Diman Zambé, Tambola Zambé, dans la connaissance de la parole. Allez, quand la connaissance de la parole est là, dénoncez Zabolo. Vraie délivrance, c'est ça, Yangwana bien-aimé. Vraie délivrance, et ça, tant mutazo, soit décision, qu'on boit un mensonge. Vraie délivrance, et ça, tant mutazo, soit décision, qu'on abandonne, qu'on boit impudicité. Vraie délivrance, c'est ça, mutazo, connaissance sa parole, à comme otala. Patuba pembe ni nanga bayelinga nouvelle nin, ni solo nin, nanyata makolo wapi, nazala wapi. Voilà, bandeko babolingo, c'est ça. Je vais vous témoigner le mardi. Un homme de Dieu, adjoint du pasteur, Oya Simbaki, vraiment ministère, l'église, Oya Laki Motonako, tout sans amé, quand moi je suis allé là-bas, objectif, mais vous allez écouter le mardi. Comment je l'ai cherché, non cela c'est du résistance. Je l'ai abandonné, je dit, Katukamba, Cholilo, Oya Zane Yangaïte. Mais Bokoyo Kabana Nanzambe, qu'est-ce qui est arrivé un jour, après 7 ans, l'homme que j'ai abandonné? Bien-aimé, il y a des élus de Dieu. Hein? Il y a les élus de Dieu, les appelés. Tout le monde, tous les serviteurs de Dieu, il y a de vrais, les élus, les appelés. Résistance. Je vais te frapper. Mais comment je l'ai suivi, résistance. Mais découvrir un écran. 2h du matin, c'était comment? Que le Seigneur vous bénisse. N'ayez pas peur du diable. T'as la identité avec Dieu que tu as réussi comme Seigneur et Sauveur. La kasi bo tu komona na kati ya portable na bino de partout, bo tu komona to la ki sape yango na kwa na image wana bo komona. Un homme de Dieu, soi-disant, homme de fait,
pour les lobatu bana nzambe ba komo lukaka ba homme de feu ba boy ba devenir pasteur na biso mikoloyo moto ezate église na biso délivrance ya kate miracle tika na kendo landa pasteur le pasteur qui a fait l'histoire ngana ebisi bana ngana lobi c'est Dieu qui l'a confondu nakasi bomoni na kati ya kiti na ye avandi na kati ya kiti un dimanche akobonga mako c'est comment on appelle ça en français à ce ça la démonstration ba incartation à la vibami ne ba kopé ces paroles là tellement nzamba lobi au cositro yo nazo bimisa identité na il était là assise il ne savait pas que nzamba linga a dévalé a tiaye libanda nzamba lobi zela yo cositro le nona ko la kisabandimi yo zo koso kozanguma zela il était là assise il ne savait pas la kasi bomona ki ndenge nini nzamba bimisa ki secret na jusqu'ici nguma heureusement bana na ba protocole ba talipa ba rapidité soki talinga tikala nguma wana ba me bande ko ba bolingo ezali pasi et comme temps ya ko yeba ko sosola lelo ba nzambe véritable miracle c'est la crainte de Dieu alléluia oh rababache kuria ba ikondi deska thank you Jesus. Thank you, Jesus. Oh, Saint-Esprit, merci. Nzambe sosoli sabarano, papa. Nzambe sosoli sabarano, liloba. Ta parole, mon Dieu, Jésus-Christ est venu sauver. Dans ta parole, mon Dieu, je suis sauvé aujourd'hui, j'ai parlé de toi. Je suis en train de témoigner ta grandeur à cause de la parole que j'avais reçue, mon Dieu. C'est ta parole qui libère, c'est ta parole qui guérit, et c'est ta parole qui sauve. Les lobananova, comme on l'a dit, homme de feu. Comme on l'a dit, miracle, ma bimisa bango. Mi selekete mi gorodo na katina nzoto. Bato m'a abandonné parole. Bato m'a abandonné repentance. Mon Dieu, mon Dieu, mon Dieu. Papa, manifeste-toi. Papa, nazo senga na onzambe. Kitisa mo pangano na kata kata kwa du monde. Papa, kende ko dévaler. Dévaler. Bato bako tambola na solo kana kombo na yo. Bimisa bango na poisa. Nzambe, bimisa bango na poisa. Talebele na banano lelo parole ezate. Bako luka miracle. Bako luka kosomba mafuta. Kosomba mishwa. Nzambe, telema. Telema nzambe kangola banano tata. Kangola banano shino kangola banano tata. Banana yo. Jésus-Christ de Nazareth, tu es vivant. Tu existes, Jésus. C'est ta parole qui libère, Jésus de Nazareth. C'est ta parole qui sauve. La Bible dit, Père de gloire, or, argent, toute la richesse t'appartient. C'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit, mon Dieu. Nous avons besoin d'écouter ta parole. Nous voudrons être sauvés. Nous voudrons avoir la connaissance, Père, pour bien marcher dans ce monde, mon Dieu. Nalobani Nizambe, Pambola, Nzambe, la maman ici, tu es indimi, Nzambe, Bikama, pour transmettre le message dans quatre América. Banano Babika Nzambe, et comme il t'a, on l'a dit dans Nzambe, papa, on s'est encore dévané, ma faux prophète, Nyoso Nzambe, ya Solaka, on va suivre banano en otage, Bakandi Bango Bakoma Batuna Bango Nzambe, Ba Umele la Katapasi Bakufa. Merci Mokozi, Toko Bangelo Kote Nzambe na Lola, Oza Nzambe Okosala, Ebele na Banano Bazo Kangolama. Toboti bana vie ezo marchete. Biso moko nzambe. Mimbondo lati biso. Bana noti le bazo continuer na système ya kufa. Ya ignorance. Mon Dieu, mon roi. Père de gloire, Saint-Esprit. Tikali lowe kota moko na moko. Tikali lowe kango na moko. Tozana posa bana na obabika. Zambe na zozo na mboka na Europe. Na ebete bana no bazo tikarate. Yozo tikarana bango Saint-Esprit. Lilobo ezo kota katina moko na moko. Ezo kangola. Ezo bikisama. Qui délivrance. Il y a sorcellerie pendant 3 ans. Na kanisa kina kozongo na nzela na moto. Zambe. Zokane sengela kina fungula mote marangai. Na bimisa. Na poussa le pa basali na yo. Na lobela bango vérité. Na lobela bango identité nanga. Na lobela bango microbe nanga. Na lobela bango zambe maladie nanga sene na bika. Zambe nanga itata. Nako se repenti. Nako tubela mabinyo sona kina kona kangolama. Aujourd'hui 21 ans. Nako tambola no zambe. Oko salaminene mokonzi. Papa tala lelo pesinga libala. Nazako bala nzambe. Nandima kitena bosoto na kosakola. Nzokande véritable délivrance. Ezali mafuta ne pakolami. Elata mwana na moto. Otambola na Saint-Esprit. Otambola na lumière. Tout le reste kolandayo. Mabale kolandayo. Richesse kolandayo. Pavage kolandayo. Makamnos kolandayo. On a dit ton wala d'abord le salut. Ton wala d'abord royaume du ciel. Sois loué mon Dieu. Sois béni papa. Merci Jéhovah Jireh. Alléluia. Alléluia.
Merci Jésus. Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Notre rédempteur est vivant. La marquage est puissant. Kangola manano moko na moko nzambe oyazana kata ba problème. Oya bando établi ba condamnation kangi. Oyo zabolo péché lui en otage. L'esclavagisme et péché kangi papa kwe sa chaîne. Connaissance contre la bana nzambe babika. To dénoncer zabolo to tambola na sembo na mokonzi. Merci Dieu tout puissant. Na kolobani nzambe pambola mwana no prophète Flori. Pambola mwana no pasteur Douglas. Pambola mwana no pasteur Godefran. Pambola mwana no pasteur Christian. Pambola papa Maï. Pambola Dorcas mwana no mosali na nzambe. Journaliste no esika papa. Na kolobani pambola Raf nginu. Pambola papa. A pambola ma. A pambola ma. Site oyo nzambe nanga 3W Congo Promo Seigneur. Congo Promo TV et pambolama. Zambe pambolama. On a fungoli motema lepo lilobane parangana mokili mobimba bala no babika. Libotane na mwasi na bala de basi pama na pipi na yo. Flèche mokote ya monde ténèbre et flèche ndako papa. Mon pangana tele mazambe. Mon tono sa côté de ma père de gloire. A bois ka venene ya mabe. Pour qu'on déranger siko e yambi on zababi kamala lobi avec Jésus de Nazareth nabi retour. O nyosa kotalisa mosape mabe aobimisa maloba mabe pone sikoyo nzambe mokonzi retour expéditeur avec tous les dégâts. Amen. Nakana moko Seigneur Zambe nanga telemisa ba ange alola makila ne couvrir misala mwana no papa Zambe soki yoko batela misala ko kende liboso to kokobana ko panza sango malamu papa na bondele avec assurance dans le nom tout puissant de Jésus-Christ de Nazareth pambola moko na moko Nzambe na kati na moko États-Unis partout dans le monde o balanda ki biso papa bazaki a live en direct. Papa oyebi motema moko na moko, oyebi bitumba moko na moko, Zambe mari de nous aza na droite, femme de nous aza na droite, chômage aza na droite, égarement aza na droite, Zambe, limitation, pauvreté, chèque, chasseresse, et na droite Seigneur, Zambabi kamwa na keikolo baboy, na pikoli monoko na masumu na bwaki, na lati monoko na yo Zambe, bana no nyoso ba pambola bana kombo na Yesu Kristo. Pasali na Zambe banso bazo soutenir message oyo, pour être peuple na bango. Et bika ezo implice ba pambolama nandime to Nzambe papa na keko peso merci to banda kino lokola alpha omega to suki no Nzambe pambola mwana na yo na kati na mboka ya 30 ans pasteur na biso Nzambe Mike Mikanda a pambola makobosa na te mwana no Jacqueline na bala na nyonso ba kokone ba pambolama pambola Josie na kati de Jolie kitoko kalala o pambola pe pasteur Patrick kalala o pambolelena pambola bango partout de partout Nzambe balanga ba olanga de partout abikamwa ba pambola ma kobosa na te Nzambe pambola mwana na Nzambe ndenge na lobaka Solange na Eric ba pambola ma o pambola pe mwana no ya mwasi mama na biso mokonze na kokama onga na bengaka mwasi na Nzambe a pambola ma mama Berthe a pambola ma na libotele nyonso na kombo na Yesu. Amen, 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 amen. Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Bala Nzambe Nzambe pambola bino. Nga mama na bino nazo kinde na nga je pars. Na ko voyager mercredi. Nzambe pambola bino. Tozali ensemble. Que le Seigneur vous bénisse. Et loko kana koloba eke Nzambe atiki biso tepe kolobe la peuple congolais. Pona mboka na biso mabela bakoko. Le Congo sera sauvé. Amen. Jésus-Christ est Seigneur. Bientôt, le Congo sera sauvé. Amen. Bye bye. Que le Seigneur vous bénisse. Merci. Bonjour à tous. Vous êtes sur Congo Promo. Si vous aimez plus de vidéos, cliquez le bouton en bas. Abonnez-vous en masse. Moi, Bérodès, je me suis déjà abonné. Il reste que...